Na malade. Bo comprendre nga mais leo na leka pona expliquer no grâce grâce liyanga te grâce soki mbisi grâce mbisi ya, ya, ya mbongo o mbisi ya, ya mboto moko toyeba pe te po mboto moko azala pe lokola yo te donc nandimi te mboto moko ozala lokola yo grâce ya libolo monene donc ba libolo monene oyebi pourquoi na ba libolo monene donc soki yo ozwi intime osokola libolo na yo te libolo no ezalaka solo na vie yango fona bano lelo vraiment fona expliquer moi grâce esali mpe kaka bine facebook na nga esala vraiment te bami na nga bomona nga ti donc bo comprendre na na salle de bain na na salle de bain mwasi so aza propre bayebaka deux choses mibale donc soit cuisine na yo soit salle de bain na yo donc so cuisine na salle de bain eza propre seke oza mwasi ya propre Ah. Yo grace ya quelques jours ovandi obandi ofinga papa Hervé Ferre Gola. Grace osutuki osutuki kofinga siko ba leader na année nini? Yo yo grace osutuki kofinga ba leader na année nini? Ba solide mobimba esilala yo esiba yo bango nyonso nalongoli mutu te. Vie na nga fils kelele vraiment désolé. Bera de prince des amunda desole ya dada ngwabana desole bino nyoso tu na longoli ma bino na ba solide mobimba balala yo fille ya Paris ya libolo munene bana babanda osibo na Paris bino ba fille ya Paris oyo botambola na grace boyebi grace aza daya na besoin ya nzoto à part kolale bon na bino bato botambola na ye eloko nini na Paris bosala bosalaka oyo bino bato botambola na grace bozaka na mosika bokanga bato bafoto sec Grace efiel alati bien te. Grace yo olati bien. Grace yo oleki ye. Grace yo okosomba lupango na, na poto. Okay. mpo tokenda na ngambo mo ba brésilienne mpo na mwa moitié portugaise moitié brésilienne donc eh, mona mélange ya bongo nde natuno grace yo vraimen na poto yo okosomba pavillon ah! Bato ku batambola na yo ekiri na bino nyonso moto asomba kutu pavie na poto aza te ni na bondi ni na bobini ni na saint denis bongo yo grace na kindumba nini oyo osali ya 50 ou bien ya 30 osomba pavio na poto hmm? tu sais pavio ça coûte combien par rapport à barendissement bon totia na barendissement ndeti po eza moins ou bien na badepartement oyo eza neti un peu bas tu sais ça coûte combien wa liboma Wa liboma yo na bato batinda ko bayebisa ko makambo wana oza liboma grace obela liboma namoni oza maladi grace omoni libolo olobaki ke osokola yango intime ta yango nasombeli basavo osokola libolo te me mapeka na nzoto na masoko na yo ocomprendre liquide gel oyo intime okendaki kosomba mpo osokola na se na yo yango wana soki ya mokie esilaki mpe soki ezalaki na kati mpo niveau memelaki yango na ndimi te ke kozala na kati Donc vie na yo libolo na yo faut sokola yango kaka na, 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 na gel intime mpo eza solo na kati mpo mwasi oyo vraiment baza basaleli na ndenge ya bomoto na se na biso ekota kaka mobali na mosapo osokoli okozala oza na basavon oyo okoki kosukola na mipanzi ne fiske ekota na kati te mpo ebebiso na se te na se na biso basalela mai ya pio oyoki grâce ebembe na yo Tia pasi. Banduki ebeta yo deja awa. Yo moko kutu tala tombola no makolo no lakisa vraiment awa otomboli. Tango ovanda kolakisi ki sexy na yo Grace. Faut lakisa biso pe na se na yo. Faut lakisa biso na se no Grace. Savon okumisela eh? ya liquide okendaki kosomba nga nga mama nasokola nango yango po biso boto ba métis mo ba peau eza fragile il faut mwasi ya un moment après deux mois trois mois juste osala ba course ba course asala ndenge grâce eza na ba jour mosusu osokipe kaka na biloko oyo ya yo moko ya maquillage po nga se maquilla vraiment trop te bon na na ba rouge na na ba vernis na na tout eza ba ya un moment osokipe kaka te nga direct bo comprendre Ya un moment oza kaka ne fils que na okosomba kaka lingerie lingerie na ngai ba sous vêtements ba slip ba ba culotte ba soutien na ngai ba biloko na ngai ya toilette ba biloko oyo ya mwasi eza na journée basala yango kaka eza uniquement mpona bongo okosala ba course journée moko bongo ya ba jour mosusu osali ba course mpona bilamba no bilamba na olata ya na ba jour mosusu osali ba course mpona ba produit ya kolongola ba tache na bilamba eza na ba savon fo somba il faut somba biloko ya toilette ya ménage mwasi azalaka bongo grace yo fia salite ya mpoka lisoko solo imbécile ebembe no yo yo liboma se liboma ozanga tai oyebanaka tai te oza boye twin ebembe noki. Fia salite grace. Omoni ba savon na ye yo. Nasalela yango na ndako mpo na mwana, mpo na nga, mpo na baposo ou peau. Tozalaka na besoin ya peau. Yango tosalela yango. Omoni yango. Yo vraiment mpo ya ozwa yango nyonso omika libolo na yo na lisoko na yo na mapeka na yo oyo eza na bambuma minene mpo namoni bambuma wana oza na problème ebele na wana leo na balo explike detail detail mpo oyeba ndenge osalelaka mpo mwasi fo ozala propre Grace oza salite ozanga meme caleçon yo imbecile. Fille oyo ayebi meme kosomba ata caleçon ya vie te. Oyo okoki kosomba ata ata oke mama bobika lelo uniquement nayaka na 100 euros be 50 euros be 200 euros uniquement nasomaka ba sous-vêtements nanga ba silipi nanga oza nango meme pas imbecile. Fille ya salite. Mo ba savon na elio yango oyo. Ya kozonika libolo na yo na mapeka no ya solo eza ba mbuma ebele oki. Et deux, Grace. Omona poto mwasi eh asalelaka crème epilatoire. Yo zoba Grace. Mona poto mwasi asalela crème epilatoire. Oyebi pourquoi mwasi asalela crème epilatoire? Okozwa big gilet osalela te. Okobima ba mbuma, ba infection yango esali yo. Soit Okozwa pe tondeuse osalela tondeuse te. Batu mosusu bazala fragile na ba crème epilatoire basala nini? O changer neti nga nazala fragile. Nazala na mwa oyo soki nasilisi crème epilatoire omona nasalela yango emoni eboyi ebandi obimisa nga ba mbuma. Na au moins nake na pharmacie nasombi crème epilatoire na nga. Nake na poni su marque mosusu na na deux marques. Yo Grace ebembe no nyama Grace la pauvre. Nasombi deux marques ya crème epilatoire. Oyoka Grace la pauvre. Mwasi ya Willy Etoka ebembe ya Willy Etoka ya Willy Etoka moto ya pasi oyoki ya Willy Etoko te mais ya Willy Etoka Grace mwasi azwaka crème mibale oza sali ça dépend po eza ba corps mosusu okomeka oyo esimbi te biso bambuma okei ozwi oyo na pharmacie eza nango okoki mpe na monoprix ezali Partout soki okende okende ba à part ba ba, ba leader soki leader soki dia ba nini wana eza te mais soki ba monopo magasin mosusu omona ba crème épilatoire ebembe no oyoki tufa ya wili etoka yebisa ye asola moko crème épilatoire ochangeaka kosalela tu tondezi te na vie na yo ozwi tondezi ou bien ozwi big gilet obandi kokata mapeka na yo bambuma ebimi yo ya sati mapeka ngo salite motoki salite dégueulasse ntango olakisa bai mbala boye foka soni grâce Grace il faut oka soni. Grace yo somba lo ndaku na poto vraiment ovandi bona me nasomi ndaku na poto. Hein? Mama eh, nazala fière hein? Imbécile. Fais liboma ebanda medio oza succès succès ozola osalela yango eloko te mobali akatela voiture na chasse te mobali asombela voiture te Mibali obima na bango ba kaida, mibali obima na bango ya Paris, mibali olalaka na bango basi soli balala yo, kote Fally kutu koloba te po Fally kutu alingaka na ye su te. Yo kasi nde osali boye nde Fally osani ozwa yo grace. Hein? Ozwa yo. Luka obota. Luka na ose organiser na vie, eh, moment na seki ndumba trop, ya moment na sali bêtise trop, ya moment faut na traiter na nzoto na corps na pona za sikoyo, na bota sikoyo na po yango wana bana C'est l'avenir de lendemain. Bana c'est avenir oyo okokende ntango okoki okola. C'est tes enfants. Yo, succès ozola kosala ngo nini bakatela voiture na chasse te succès futa oteka grâce la pauvre nande mosusu wana refourada soki refoulada soki refoulada asala nini na Kinshasa naza fière je suis fière ozwi tana ovandi wazofinga Ferre Gola papa Hervé Tu vois? Eloko basali yo. Yo kutu oye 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 mpuku bamatisi yo. Po bato mosusu bayaka deja ye likolo. World. Ndeti ba Jose na ye deja world, ayo deja likolo. Donc naza kuna besoin te bamatisa nga po deja nazala likolo. Sikoyo soki nabi nga moko vraiment na mitia vraiment ke te internet yango nde bino bolingaka kisalite sikoyo bato batia yango. Grace yo ozwa ata temps ya osala ata lisusu video na vie. Yo vraiment yo so batie yo mapanzi likolo awa na Paris. Jose na tie yo Chacha Dokolo eh, Chantal Bola bi te petit na nga na encadrer bino siko ta grâce yo ozama temps osala video na Paris yo osali pe video ke na bato bazo filmer pe bato après obi oza mbongo grâce mokonzi babotama nango mbongo babotama nango oleka pasi grâce la pauvre oleka na tela Kinshasa oza na nini na, na, na poto lakisa biso na salle de bain no lakisa biso na douche place yo yo sokola masoko na place yo sokola libolo no yo fia liboma yo oza liboma Natikeli yo na crème épilatoire. Na ye na troisième chose. Oyo ba citron. Omoni mwasi eh? Libolo na yo na lisoko na yo na fonika yango na citron. Yango. Nayebi te so na ndako no vanda ozala ata na citron na vie. Yo ndenge oza na nayebi te soki molamuka na ntongo bike te naokende kaka eniki mona okesomba do fruit naosomba ba jus d'orange e ba banana ba orange na profite nasomba ba citron yo kosomba yo grace yo la pauvre imbécile mwasi anika yango mapeka no nika yango na citron masoko na onika yango na citron litu lisoko wana mokie wana oyo bakongo baka soki kalisoko soki to nini nikaka yango na, na citron ozokanga ebembe noki ya salite ya pauvre ya solo nasomba pavio yo osomba pavio seke bato babeli maboma grâce à la prochaine eh, naoyelo nyonso naoyelo bapapier ya ntango osomba ndako oza na contrat mpo so oza na crédit mondele abaka oyo eza niongo abetelo cache crédit tu payes tous les mois 100 euros soki eza crédit te mondele oloba aotya naoyelo yo naosukiso mayele ebembe no nyama natia libolo na ngai je libolo ya salite libolo ya solo libolo eza na sensi te libolo eza gu te mobali akota oko mabe grâce baoyoko kitoko te mwasi fo oke bien mwasi ntongo okota olia mosuni ya bien mbisi mosu ya mbisi olia te oza mbisi opola baolia nde na kati epola yo yo grâce mbizi soit disant ebembe no nyama na ye omoni soki obandi osali orase so orase soki orase eh, na big jet mpo esali bambuma te ozwi oyo otie ntango orasa mapeka no asolo oyoki oyoki grace imbécile salela oyo na mapeka no na se mapeka no mpo bambuma eleki oyo ozwi yango otie eza crème mai ya mai ka ya eau fraîche kaka so omoni bambuma eleki okei opakoli yango opakoli kenda na pharmacie kende na, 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 na nini ya cosmétique otuna okuta baconseiller baza no bine nasalela nini mpo na nzoto na nga nasalela nini bolakisa yo nde eloko balakisa nde intime onika libolo yango nde otila monoko ovandi mpe ofingi mpe yo herve yo yo ferre gola yo J'ai la bouche top c'était ba maman mani donc euh, voilà je suis désolé fena expliquer nyama oyo epola eloko epola ya salite ya grâce aza na position te ana sens te ana loo te na vie ana mbongo te grâce aza na mbongo te yo nde fo bamemo baki sankara memo na monako amemiso bajenda baki osibo kuna bapia yo mbongo yo wana eloko yo yo oyebi combien de fois sankara apesa yo jenda na bavie yo zoba nyama imbécile omoni moto aza na nsima na maison mare oza te nayebisi yo Pe na oyebi so je na kutu pa golf kizola. Je na kutu pa golf kizola grâce. Je na kutu pa golf. Kima. Oyebi jour tozala na ye dada na voiture ozalaka wana. Opesi ye dada mbote. Ngai azala na kati ya voiture. Grâce na yeba te mais je na kutu pa président golf kizola. Na ACK. Grâce na obeta. Na obeto. Na obeto mabe na olakisi oza mokolo me na obeto. Osutuki nde kofinga kaka ba leader donc. Osutuki kaka papa Hervé temps oyo. Ezwa o temps. Ezwa o temps osala nango mpe eloko te. Eloko te banda moke bandi osala nango eloko te oyoki eloko te. Grâce moto ya pasi. Tu galères oteka libolo. Yo oteka libolo, oteka nzoto mabe, oteka mabele ezanga sens. Poso baotala neti ba jeune fille moko batali matolo oyo eh. Po tolo oyo, omoni tolo oyo. Tolo nde. Yo libele osalisi moko ezokende kweya koto mapeke bazobimo ba, ba biloko na mipanzi ezoyeba sens te ozalaka salite. Grâce mama kaka oyo ya ngai abotanga grâce so omiyebaka te ozalaka salite. Okomisala ndenge na vie grace oza propre te grace oza salite oza degueulasse na mibali balala ko boani pareil po ndeti mobali alala ko grace nga jamais na vie na nga ata bisou ya litama na kopie te po okopesa nga ba infection wa liboma C'est normal po boza bata salite kaka ba mbika, ba wangila, batie tomate, ba ayi, ba mbisi okauka, basangisi ba biloko moko boye. Po congolais aza moto ya salite betise oyo atambola na yo po oza moto ya salite. Grace moto akoki accepter ba betise no aza te. Si oza fi ya salite Grace, moi je te dis. Wapi ya salite naza malade na lamuki omoni biso nde ba mama po daso 2018 ofusu bebe lisusu aya fo bebe jose na sasu bebe ya ekelamu ay navandi tranquille donc lasu siko nde basala libele donc lasu siko nde batayaka libele mo libele ya yo wana il faut que ozonga pa chantal bola lasu nde basala libele. Faut tuna Chantal Bola, Marie Paradis osala ye ndeni na libele no, mpo libele na ngai ekweyaka moko ekenda mopanzi, silicone ekenda boye, etengamaka, ekenda baposition.